Bienvenue chez vous, Raphaël Gomatata, votre présentateur. Aujourd'hui, c'est vraiment une bonne journée, un bon mardi chez vous. Je crois que vous êtes tous bien portants. Fally Ipupa, des concerts cancellés. Fally Ipupa, toujours en forme. En tout cas, Centre Bell, bientôt, bientôt, ça va bouger. En tout cas, on en parlera prochainement, mais pour l'instant, je vous dis, il y a des vidéos qui circulent sur le net par rapport au sujet de Balthazar. Balthazar, l'homme qui a séduit toutes les femmes de la Guinée, alors vraiment, c'est tout un problème. Moi aussi, à une certaine époque, quand j'étais comme Mundibou, quand j'étais comme un homme de Dubaï, voici la tenue que je mettais. Mais en tout cas, aujourd'hui, je vais vous parler de la chronique musicale. Toujours prêt pour vous servir, toujours prêt pour vous parler. Aujourd'hui, c'est la chronique des stars avec Raphaël Gomatata. Voilà. Bandeko bakolingo, tozali kobongisa mabongo mpona kosalela bino baémission mosusu selon bacoutumes et traditions. Coutumes et traditions, masolo ezalaka ebele ebele, mais lelo tokolanda nanu Koffi Olomide alobi aboloke. Oboti mwana kasi motema te. Christian Salim Voando. Débloqué. Aboupia. Débloqué. Taylor Lubanga. Chikicha chikicha. Cha cha. To débloqué. Mama Rifa. Aboupia. Simplice Solo. Aboupia kaka ndenge bolobi a débloqué, eloko nini a débloqué? Babotaka mwana kasi babotaka motema te, elobi Koffi Olomide. Maloba maye nganga, maloba maye ezali solo, maloba maye ezali te. Soki oboti mwana obota motema te. Wana ezali ba proverbe ezalaka banda kala. Na yango bandeko ba bolingo, tokolanda pe masolo ndenge nini masolo Koffi aza kobeta ye na ndeko Israël. Héritier Watanabe. Héritier, bon, héritier na gaz. Te. Héritier ça déjà héritier. Ba Didier Momboshi. Et puis héritier ya ne magasin na mbongo ebele, héritier na mbongo kama soni ka akabela bato ba mbongo banini. Ah. Ne wa ka bongo. Ah non, mona te. Héritier Momboshi nde na me permettre na sela na c'était la message de pas chef de l'État. Tant on a na poto na ki bakangi petit wana pour na œuvre d'esprit. Oh makambo alobaki libulu rouge boye na boye elingi koloba boye. Na ina loba surtout loka tokomi na ministre ya justice, on a senti mpenza ki azo maîtriser justice. Constant Bien. Mutamba. Naza na ba droit ya kojuger te. Bakangaka motu pour les faits établis. Je répète, bakangaka motu pour les faits établis et non pour les présomptions. Na lela ntango nayokaki bakanga mwana wana mpo na nzembo. Omoni ntango nayembaka mai wetu mai. On m'a prêté toutes les instruments. Mais loi, elle a bon, la loi est écrite. Loi échangeaka te pendant ba circonstance. Petit wana Momboshi ayembi libulu rouge, ayembi bongo, tozoyoka bongo. Ah, Soko bah, tuni, ah, bah, il est s'il vous plaît, rouge, s'il vous plaît, t'es bon. Bref, nazo résumé Ah. kaka. Soko tuni, Non, comme ça, rouge, t'es. soko tuni mwana moko ya 12 ans, ya 15 ans, mwana ozoyoka nini? Aloba non, nazoyoka kuna molili soko nini makambo na yemba wana. Bakokanga motu te parce que ba- Okiti na se libulu. Yoka na se, ah, bakokanga motu te po o comprendre, oh, yo comprendre. Yo noza pervers. Yo noza pervers parce que nini malamu so lobi oki, so okiti kuna nini, o comprendre so nini, etali ye te. Pene pene za. Charles Aznavour, maître ya biso bao batokoma ba nzembo. Charles Aznavour aloba que l'impression que les gens ont de moi, je n'y suis pour rien. C'est pas parce que bakanisaka na quartier koza ndoki. Koza ndoki. Non. Un texte en dehors de son Voilà, contexte, donc, c'est un na sepela, prétexte. donc, na sepela makasi ndenge justice na biso yaki kocomprendre que mwana wana aza- Ah, oui, tobimisa album ya sika. E bongo ba sculpteur oyo basalaka basi mitaka. Na, soki otie devant cour constitutionnelle na biso na- Ah, la gouverne. Ya cour constitutionnelle. E keko ya mwasi ya motaka elaka wana. Mais bakanga peintre wana, sculpteur wana. Po alatisaka ye bilamba te. Allez, Koffi Olomide. Mais non, non, c'est-à-dire, c'est très facile. Na bato bazoloba, basatakaka net ba biso ba oyo. Non, et puis, tovanda na tobi, nazo tuna m'adresser na ministre de la justice. On n'est pas des mineurs, on n'est pas des enfants. Est-ce qu'un peu de sensualité, et ça, c'est un crime? Est-ce que on a, biso tout ba sangote? Tout le monde n'est pas ba servant et ba messe, non. Mon homme na vocation, ba tout ba soi-disant on de bobenga ba serviteur de Dieu, na tunio serviteur munene na muke opesaka réponse mais na leki. Ba, il y a des gens qui bato ba na droit ba kena, ba fi ba na droit ba lata ba mini ou alors ba refaire constitution. C'est-à-dire so olati mini jupe to olati soutien to olati eloko, eza crime. Bolobela biso clairement, nous sommes un état laïque. Bon, biloko tu faut baéclaircir yango. C'est déjà ti mpo na sensibilité moto, mpo na hypocrisie, parce que moto asukolaka na bilamba na Congo aza te. Très bien. Mutu asukolaka na bilamba aza, mutu nyonso tu tous les jours ase déshabillaka. Na piscine na bilamba. S'il vous plaît, nasisana likambo oyo. Tokei. Po ka ya Pecho, omoni Pecho azokɔta sika na ka ya makambo ya musicien. Auti oyemba esende. Soki akutani na babilo, mais ayembi esende et non eloko mosusu te, ayembi esende na ye, esende. Ou alors liberté de créer, de penser, de concevoir ezalaka te. Est ce qu'il y a problème ya lingala te nde ezopose problème? Eza problème ya motema mabe, c'est-à-dire il y a des hypocrites, c'est-à-dire nga nayebi te, mobali alingaka mwasi, mwasi alingaka mobali, ke basalaka amour, bakutanaka, pourquoi ça doit être un problème? Et puis on n'est pas des mineurs. Peut-être la tranche d'âge. S'il vous plaît, tozala. Allez-y. Bongo lere ye momboshi ayembaki, aponaki tranche d'âge, aponaki bambiaka lokola yo te. Ah, na ngai. Avisaki nde ngai. Avise yoko sikoyo okokonisa mwana na makala mpo ayembi babiloko ne bino bosali sikoyo baliso, bocomprendre nde bocomprendre. Non, loi elaka bongo te. So bolobi ke koyemba bêtise te, bêtise ayi mpenza bêtise, oyoki mpenza ke bêtise, voilà. Bon, en fait ngai naza d'accord na défense Omoni na na yo, nalobi toza na problème ya lingala. Omoni na mboka na biso tolobaka makambo oyo baraciste boye, mais bato basekaka bandundu wana. Mpo na ngai eza crime koleka mombosi. Bato basekale mosusu bakoka etala ye lokolo ne ndenge satala miso ne 5 heures, expression miso 5 heures, moto akokanga ye wana. Ouais. Discrimination makasi. Voilà. Mais makambo ozoloba eza vrai, mais ngai nalobi lingala pe, parce que c'est vrai, eloko moko olobi, ignorance ya bato bazocomprendre le sens ya nzembo na ngai te, eza responsabilité na ngai te, parce que je sais, généralement, quand la tête remplace le ventre ou le ventre monte au niveau de la tête, la personne commence à parler ou il commence à raisonner par procuration. Wana nayebi. Mais je n'ai rien à apprendre à personne, surtout pas au législateur. Nga nalobi lingala. Mais législateur ayebi que ce n'est pas pour la clameur publique, c'est pour bato balobi ebele que likambo ekomi ndenge ekomi. Non. Allez, on va terminer. Mais je pense Et que puis, lingala. Et puis bakangaka moto surtout na parce que balobaka l'emprisonnement est une exception, la liberté est un droit. Sikoyo, il faut bayeba, il faut toyeba, ou alors si je me trompe, comme le dit, c'est-à-dire bakotaka moto na boloko ou des faits répréhensibles établis, avérés. Très bien. Oyo eza na doute te, parce que moto mosusu mpenza aboma mwasi na ye, mais preuve eya te, batiki ye. Alors, to évoluer, to kota makambo masiki. Mais nga nazoloba lingala. Bino bato bozoyemba, bo aider message pe ezala mwa clair. Parce que naza na ba maloba mosusu nazokaka na TV awa. Soki moto alobi par exemple, nayebi te ndenge nini okocomprendre yango. Totiaka quelques maloba oyo ezolobama. Oyo bato ebele baoqualifie yango eza bêtise, mais soki olandeli yango eza pena lingala, mais ebimi nde mabe. Par exemple, soki moto alobi basi baye na mai ya malili. Basi baye na mai ya malili. Oui. Ozo comprendre, mpo na biso tozo comprendre kaka ke ndenge tovandaki, mai ya malili na cantine, bana basi bato baye nango. Bongo sikoyo bêtise eza wapi? Mais ndenge elobami sans ke ezala explicite, le son ezo poser problème. Papa, c'est-à-dire lumière nini yo olingi? Balobi basi baye na mai ya malili, yo oyoki nini? Na bien, nga nalobi le son. To changer sujet. Oh, papa, alors, oboyi to changer mpe. Oboyi nini? Oboyi to changer sujet. Te, mais yo tuninga soki basi baye so na mai, soki nini, problème eza na place nini, à part motema mabe? Tia pause. Ah voilà, tia pause, azaka fragile, tia pause. Akoki te, akoki te. Hippodrome de Versailles 2025. 2025. Po wana ezoleka. Babillet kobanda na septembre, vraiment j'aimerais que na 2 semaines, 3 semaines, babillet tout esila, voilà. Très bien. Donc, tous a intérêt à éduquer, tous a intérêt à instruire, on n'a pas l'intérêt, c'est mettre le travail pédagogique et ça. Moi, j'appelle yo oza papa ya ba musicien ebele, naza kosenga yo nde omeka pe ko sensibiliser bana. Toza na bana pe ya mikie, bana bazoyoka lelo nzembo eza na téléphone partout, bato bazoyoka. Ba, toza na besoin pe ya banzembo oyo ezala quand même clair. À un certain moment, yo moko ozalaka victime, bazoloba nozoyemba makambo boye, tout ça ezalaka malamu te. Ba maloba ya bato, okoyoka même ba cri bato baboka na animation. Basi bamamuna baluba, mibali batatu. Ozoyoka moto alingi aloba eloko, me ye moko alongoli bamaloba mosusu mpo na son ebima ye. Te, toza na mboka moko, il y a trop d'hypocrisie, il y a trop d'hypocrisie, il y a. Trop d'hypocrisie. C'est-à-dire, bato basala comme si. C'est-à-dire, on n'est pas des pieux. On n'est pas des petits saints. Congolais aka Congolais. Tovivre nde bato baliaka balingoli ya lisoko ya dendo. So olobi ke na yo soma lisoko ya dendo, bakokanga yo, bakokanga yo. Wana koloba te. Naloba te, voilà. Alors, moi, tu sais, nous nous targuons d'être la République démocratique du Congo. Démocratie implique la liberté de penser, d'entreprendre, de croire, etc., etc. Très bien. Or, ce qui est comique, wana koloba te, ça ne va pas. Dans le tout de sculpteur, oyo asala mwasi motaka. Nini ya devant cour, c'est pas avocat balaka. Abosanaka bilamba. Ah, sikoyo ye sculpteur wana, sikoyo sort na ye yani. Mpo na nga eza normal. Très bien. Mais bato basala semblant, on dirait que empêchaka bango balala. Non, mais balongola biso kuna dans un cadre ni quel cadre nini ezalaka nini, s'il vous plaît? Lelo ba TV ekoma na ba 100 chaînes. So omoni eloko so chez nous, ozape eloko so nga so naotala TV. Nga naza na bato oyo soki lika image nde ebani na sape, nazeli 5 minutes, nazongisi sikoyo. Très bien. C'est simple, c'est-à-dire ye aza libre ya kozala, nga mpe na libre ya kopona kotala ye. Moto na moto asala eloko oyo alingi. Exactement. Mais ezala na mobeko etomboka mpe na mobeko. Alors maintenant nalobi, soki loi elobi que soki olobi mo moko eza un peu abracadabrant, eza un peu équivoque, eza Na buzoba, no, lingi basala lisoko. Soki balobi bon, mais soki olobi lisoko, où est le problème? Ah, vraiment, franchement, na français boloba que tes fesses sont belles, eleki, mais na linga so olobi lisoko, problème. Mais dans quel contexte? Mais pourquoi faut contexte? Hein? Il faut contexte ezala. C'est un non. Mais oui, parce que tout le monde n'est pas d'accord pour koyoka yango. Tout le monde n'est pas d'accord. Alors so moto olingi koyoka yango te, longwa place wana. Ekokenda te oloko boma moto wana. Moto alobi lisoko, koloba te baboma yo nde, longwa wana. Yo sokolisi bana, oza so na bana mike te. Tika bato bana mike bazwa libakwa modelo. Mais soki Del Pirlo, Leni Saint James, babiloko alobaka lere moko, nayebi te. Aza wesh. Boko tolobani bana Paris, yoyebi kani bali. Bawesh wana. C'est-à-dire bapréféraka bamasa na bango ke bapère, bapapa na mama. Un problème de culture. Ah, voilà. Zela okomona yo moko ntango mama si akobota, okomona sikoyo ke babiloko moko oloba na miso ya mwana ekozala te. Bongo balobi qu'il faut loba mpa mwana ali. C'est-à-dire yoka nalo omoni lelo na YouTube, mutu na mutu afinaka nzembo oyo alingi koyoka, baimposaka mutu te. C'est là qu'on se comprend pas. C'est-à-dire mutu na mutu a choisi ça. Ndeni nzembo na commission na ba 500 000 vues. Donc il y a 500 000 détraqués na Congo, non? Kaka ndenge boti kolanda, Koffi Olomide alobi soki bozali kointerpréter maloba ya bamusicien na lolenge ya makanisi na bino, ezali tort monene. Donc bakangaka moto sur le fait, c'est-à-dire moto soko asali likambo, fait accompli, likambo te eyebani ke alobi boye, asalaki boye. Mais oyo ya bino bovandi, bokanisi ke ye alobi boye, elakisi boye. Apesaki même exemple moko oyo ezali ya kosekisa. En tout cas ezali te okoki koloba na lopoto "Tu as de belles fesses", kasi soki olobi yango na lingala, ekomi neti mwa saleté. Apesaki exemple ya DJ Momboshi, ndenge lokola ayembaki soki titre na kati rouge, na gauche libulu, na kati rouge, nyonso wana yali baprésomption, makambo oyo ali kokanisa to mpe maloba nini oyo ali bainterprétation oyo ezali na motu na bino. Donc ntango Robinho Mundibu ayembaki kulumba, bato babandaki kointerpréter tia nanu boye, bato bainterprétaki ndenge moko. Lokola mpe ye ntango ayembaki banzembo na ye na bandi bolandi, ezali te baprétention to ezali bapervers nde bazalaka na makanisi mabe mpona kokende te kokɔta dupe na makanisi ya bato, kointerpréter oyo bato bazokanisa te. Na yango, bandeko babolingo, commission de censure azwaki message mpona koyeba te bakanisaka te ke musicien kaka ntango ayembi baparole nyonso. Mais Israel Mutombo mpe atikalaki nsima te, apesaki exemple ya basi baye na mai ya pio, basi baye na mai ya pio, basi bayaki na mai ya pio. Voilà, soki tolobi yango ndenge wana mpona bato balongola makanisi ya mabe, donc interprétation ezali mabe. Alors lelo ezalaki bongo chronique musicale, kasi tozali na projet moko ya kosala émission sur les coutumes et traditions. Soki mwasi na mobali. Bakabwani. Eloko nini esalaka? Mwasi akei na gauche, mobali akei na droite. Divorce esalami. Est-ce que mwasi wana akoki kobala sikoyo to akoki kobala te? Donc azali libre parce que divorce esalami. Mais sikoyo soki mobali akufi et que bazalaki marie te, eloko nini eyaka? Soki mobali wana, donc ba coutume ezali ndenge na ndenge, bato na bato, Bakongo, Bangala, Baswahili, bato na bato, Baluba, bato na bato baza na ndenge na bango. Donc ba coutume na ba tradition, tozali bongo koluka bato oyo bazali na ba différentes coutumes, boya koyebisa biso na ba coutume na bino ezalaka ndenge nini. En tout cas tozali vraiment na posa ya bato bayebi kolobela coutumes et traditions. Biso tokobandela bino émission prochainement na façon générale ndenge ezalaka to mpe ndenge Bible elobi mpona mwasi na mobali soki bakabwani to mpe moko soko akufi ezalaka ndenge nini. Bandeko ba bolingo, todeborde mwa moke, tobimaki na likambo yango, mais en tout cas todeborde parce que tokei, tolongwe na musique, tokei na likambo wana, mais ezali koannonce déjà que émission wana ekozala kitoko makasi mpo na bino. Bana Congo baye bazali kolanda, baninga nyonso esika bovandi, topesi mbote na bino banso. Mbote na baye banso bakolanda biso, kasi tobosani te Didier Sesa kuna na mboka Leeds. Topesi ba mbote na Roger Malala Puce awa na Manchester. Guy Bouchard Mulongo na Hippolyte Makela. Elobi te te soki otali na talatala omibongi bogar pe olobi ozali bogar. Talaka makambo ekwelaki moto mosusu na bolenge na ye, amibenga bogar pe atalaka na talatala alobi te nga nazali beau, mais mokolo mosusu moto abine tala ye kuna mabe e frustra ye na niveau moko ya kosakana te. Donc soki moto abengi yo bogar, eyali kaka ye moto amoni yo bogar, tika ete bato baloba na yo oza bogar, mais komibengaka bogar te. Bandeko ba bolingo, tozali bongo kokoba na emission na biso mpona koyebisa bino te na mboka Manchester ba makambo ezali ebele ebele ezali koya. Makambo ezali koya, c'est-à-dire makambo ezali kobongisama na mboka Manchester, ba fête ezali koya. Tozali bongo na fin de l'année, déjà na fin de l'année tozali awa na bonne année, Noël, Noël pe nouvel an. Mais na kobongisamaka ya ba makambo na le 28 décembre, tokozala bongo na soirée moko ya makasi na Karibu. Karibu ezali epai wapi boyebi, epai ya Mama Liza pe Cyril Modogo bazali kobongisa masolo ya Nouvel An, mais ekozala bongo le 28. Kasi le 31 tozala pe na VIP show. VIP show ezali Karibu ekozala ouvert normalement, mais un show ekozala à part, donc Karibu ekozala centre ya masolo kobanda le 28 ti le 1er. Donc moto nyonso boluka bolanda ba programme mpona kobongisa masolo ya kotala na fin de l'année yo okofete wapi, okozala wapi na fin de l'année. Le 28 epai ya Mama Liza, le 31 toujours na Karibu, mais na salle à part. Donc Karibu ezali kobongisela bino makambo. Bolandaka ba actualité na Rango TV, kobosana te kosabone pamba te toza kopesa ba programme kala te. Bandeko ba bolingo, toyoka nano oyo ezali kolobama na sous la toile par rapport ya musique ya Congo. Fally Ipupa, eloko nini ezali kokomela ye, eloko nini ekweyaki na makambo etali ba concert, tokoyebisa bino. En ce qui concerne ba concert ya Fally, moto moko azali ata na précision te, ezali reporté, ezali annulé, tozoyeba malamu te. Est-ce que y a un problème na côté ya work permit, permis de travail? Tolanda nanu mwa illustration moke ya audio oyo un des communicateurs ya YouTube oyo balobaka mingi makambo ya Fally, toyeba okomona ke même bango bayebi mpenza eloko moko te. Donc communication ezoleka te entre F victime na presse. Tolanda. Voilà, on s'est posé plusieurs questions. On s'est posé plusieurs questions. On va essayer de répondre à ma question. Parce que moi-même là, je ne cesse de recevoir les appels même de notre tournée. Boy. Alors, C'est important d'en parler. Fally Ipupa, la tournée américaine, ça ne sent pas bon. Ouais, ça ne sent pas bon. Il n'y a pas d'indice, il n'y a aucune nouvelle, il n'y a pas d'information. Déjà, je veux commencer par le fait que ba appels ebele nazo recevoir eza ya ba fanatiques ya Fally oyo bazalaka na Amérique, oyo bazalaka précisément aux États-Unis, qui ne cesse de m'appeler pour me poser la question: Tonton Bef, c'est comment là-bas? Parce que nous, nous sommes ici, on n'a aucune information. Et vous là-bas, quelles sont les informations que vous détenir dans la possession na bino? Alors, je vais déjà vous rassurer que moi, là, personnellement, je n'ai aucune information en ma possession concernant cette tournée. La dernière communication, je n'ai pas ça. Et je parie même que bandeko pe ebele ya presse baza information wana te. Cette complicité entre l'équipe de l'artiste et la presse eza te na minute oyo, parce que on ne sait pas avoir les informations, on ne sait pas avoir des nouvelles, parce que biso nde toinformaka bino yango mpe bozobenga biso. Donc biso mpe nde tozoyebisa bino ke bainformation mpenza toza na yango te. Tozomeka koréfléchir, tozomeka koanalyser, tozomeka kotala na réalité à temps. Mesdames et messieurs, chez moi ici, il est 20h34, 20h34 minutes, 5 novembre 2024. Le concert de Fally à Brooklyn, c'est pour demain. Mais je vais vous choquer, hein. En tout cas, supportez ça. Parce que si l'équipe de l'artiste ne l'annonce pas encore, je ne sais pas ce qui va annoncer en heure. Parce que normalement, dans minute, il fallait équipe et artiste et ça la publication moko. On a quoi peser soit ba fanatique ou soit quoi ça ba fanatique vérité. Parce que ba fanatique bande kozela concert ya les trois. Bato basombaki babillet na bango, bato bareservaki bahotel, bato basombaki bilamba na bango kolata, bato basalaki baprogramme na bango na concert ya les 3 na les 4 ekomi reporté. Bino moko bomonaki calendrier mpe bozomona calendrier. Mais Alors, Fally Ipupa qui a annulé la production de nyonso aux États-Unis. Qu'est-ce qui se passe côté ya Fally Ipupa? Fally Ipupa bazui visa te ya États-Unis. Fally déjà fallait pas se produire cette semaine na États-Unis, na Atlanta, na Dallas, na Chicago. Donc tournée américain ils a annulé. Donc bato botala biso na États-Unis, Marlène Bebegou, donc bozela Fally Ipupa, Fally Ipupa, Fally Ipupa au aroye États-Unis te. Communiqué ezaki officiel na page na ye qu'ils ont annulé tout production États-Unis pour, entre guillemets, bazui visa te dans na Kinshasa. Mais nayebi que Fally basala déjà bakota des États-Unis. Est-ce que vous le parler directement de Fally Ipupa? Parce que le 22 novembre, le 22 novembre de cette année, Fally Ipupa beta na Lille, l'affiche est là, dans la Lille en France, concerne la chose na Zénith de Lille, dans la Zénith de Lille. Donc Fally va se produire le 22. On est aujourd'hui, on est 4, hein, on est les 4, donc jour J moins 16, Fally Ipupa va se produire ici à Paris. Mais bana Canada mpe bazozela. Est-ce que vous Fally ba production c'est tellement que d'abord États-Unis annulé Fally, c'est pour la toute première fois visé. Mais Fally c'est bakende États-Unis déjà. Qu'est-ce qui s'est passé? Bapela bango visa to. Basala 5 ans ya États-Unis te, 5 ans. Mais là on est eleki. Parce que bamilio soka basalaki, babetaki na États-Unis et eza faute ya producteur to faute ya nani? Bahotel ebele alalaki ya cher, bafutaki wana mopepe. Babillet mpe na place mosusu bamusicien balalaki mpe ezalaki mpe na ndenge ya mopepe. Sikoyo après avoir kolongwa na mboka, retour elele. Retour ezongi. Baplainte ekoti. Baplainte ekoti. Normalement faut ta mosusu kokanga producteur to biloko ndenge wana. Ouais, donc ndenge aza na États-Unis 5 ans, donc baoniata te parce que les papiers basalaki eloko mabe te. États-Unis bazalaka compliqué en façon baosala makambo et okoki kofrappe bango vite fait, mais na États-Unis okosala 10 ans te, ofrappaka kaka to 2 ans, rien. Bakokanga yo yango moni bafrappe États-Unis so babini babeta bango tutututu, basali mamo minene. So moni ezali mamo akimi mamo Europe ayofanda koto kuna aoniata so te. Donc parce que esanzaki, donc ba hotel balalaki na bamambo ebele bacourse basalaki. Yo tamoso biye producteur aobetisa yo, apesi mbongo boye, mais oyo asie nango bacarte ozo utiliser to babona bozosala wana oyo azofuta wana ezalaki na ndenge ya mabe. Donc il faut compter 5 ans. Si même d'ordre d'idée et on dirait vraiment pas dans 5 ans, en tout cas on est tapé États-Unis te, ou soit koniata mais akobeta nde concert te. Parce que ye mpe problème na ye ezalaki visa azwaki ezalaki touristique, ake ona abeti concert. Non, c'est le même cas comme la Héritier ntango baki annulé ba. Ouais, c'est le même cas. Héritier na akoyaka, abetaka te, mais bango bakende na bavisa touristique. Et de même mpe na Michel Bakemba. Ye bazwa visa touristique. Michel Bakemba akendaki na visa touristique, akomi na beti, soit deux ou trois personnes amemaki bango bakima biloko kaka mwa ndenge bagenre kaka na liste yango ba 5 et ba 3 oyo vraiment États-Unis. Donc ya mwa passeport bango mikolo bato ebele balobaki que oh non, c'est beaucoup plus parce que élection eza elobi na États-Unis, élection ezali, tout ça, donc moyen bakende eza te boye na boye. Or malgré élection, baconseil ebetama États-Unis to eza te. Soki élection eza neti boza neti mawamawa, soki élection eza bona fête, parce que bofete président oyo azolongwa et puis oyo azokota. Donc baconcert eza meke na États-Unis. Donc élection eko empêcher nani concert ebetama te. Donc vraie raison yango wana. Donc faut compter 5 ans en tout cas mpona bango kobeta na États-Unis. Bouti bongo kolanda badéclaration ya Jazz Kavulo oyo aza koloba na sens moko un peu confirmé, mais na mwa hésitation, que Fally Ipupa kokota lisusu États-Unis te pendant 5 ans, mpo basombaki, bafutaki bahotel na baconcert babetaki na États-Unis, bafutaki hotel na nini. Est-ce que vraiment il faut croire à des déclarations comme ça? Voilà le problème esika bachroniqueur to mpe bachronifuati babebisaka masolo na bango. En tout cas, vraiment, tozela communiqué officiel ya nini. Balobaki ke baconcert yali annulé, mais na site na bango ya F Victime ya Fally Ipupa, balobaki baconcert yali annulé, mais sans que baévoke baraison. Sikoyo ye bato tu baosala barecherche, bazozwa ata eloko moko te, réponse moko ya marque wana eza te, mais bango bazwi yango wapi? Voilà, c'est à prendre na second degré. Eza kaka ndenge bainformation ya mboka Congo etambolaka, bato bafondaka makambo. En tout cas, wana Zidane Fikula asola na mwana na bango Dias Kavulo. Alors je vais terminer cette émission bientôt, mais je vais dire bonjour quand même à Zidane Fikula et Serge Mabiala, mon frère. En tout cas, nakopesa mbote na mwana na ngai Alda Ngoma qui vient d'arriver à Paris, et vraiment ye mpe azalaka fanatique monene ya Fally Ipupa. Mais je crois que Alda soki makambo akosepela te que bainvente, parce que baraison wana azwi wapi? Source opesi ata source te, olobi kaka bongo. C'est grave quoi, c'est des accusations graves. Lobaka mpo baartiste na biso mpe bakóma na bango na mwa faiblesse, balandelaka bato te. Mais makambo nyonso tu tolobaka, ça va se savoir, parce que tournée américaine, contrairement na ndenge bango bakoloba, bayebi d'ailleurs koloba koaccorde te. Tournée ezalaka non féminin, ezali donc tournée. C'est tout ce qu'on avait à dire mpona likambo etali tournée américaine. Na ngambo ya Ferre Gola, na ngambo ya Ferre Gola, tozali na problème mosusu. Problème mosusu yali nini? Bagaulois bakosaki biso te, basombaki, batekaki déjà 25 000, plus de 25 000 billets, alors que na basource mosusu baza bimisi, balobi ezali kaka 12 800 billets vendus. Donc conseil monene na bagaulois, lokola bolobi ke bozalaka mobondo, bokima mbango mobondo ya mobondo, boluka ata badonateur, bato bakopesa bino moyen bosomba babillet pour que Ferre Gola concert ezala bien. Makambo etali match ya rugby, en tout cas botuna kaka tonton Promo, aza na biso na Londres awa. Botuna ye, akoyebisa bino epai wapi bazwi makambo na bango ya match ya rugby wana. Baza na confiance ya tonton Promo, parce que tonton Promo, soi-disant azali moto asalaka barecherche ya bien, alandela makambo Ferre Gola wana. Nakokaki un commentateur na Kinshasa azoloba, mais en tout cas eloko soki ezali déjà réservé, bango bakoki kosala nini te wana. Peut-être aliki bakoki kotia match ya rugby na date wana soki bango bakokisi ndenge ezalaka te, koteki 60 te, soki 50 te, parce qu'il y a une date bien déterminée. Mais c'est encore, donc il y a encore du temps. Bagaulois basomba babillet pour que Ferre Gola akoka kobeta concert na ye na bolamu mpenza. Ferre Gola que je salue. Parce que c'est un frère de un ami à mon jeune frère Serge Mabiala. Alors, Bakolois, courage, Bakolois, courage, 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 courage. En tout cas, Ferre Gola bientôt à Paris. Azo, il y en a quelques musiciens. Peut-être c'est pour les enregistrements. On en saura un peu plus. Héritier Watanabe akobeta concert na Dox na Bruxelles. Et ça va s'annoncer très bien. Et on dit au revoir. Merci à vous de nous avoir suivis et on se retrouve à la prochaine occasion. Ringo TV, n'oubliez pas de vous abonner. Au revoir. En plus, tout le monde en est.